Kumu maseke sambo. Papa yeyo. 2 heures du matin babengi biso bazobundana na bumu babengi biso babetisi masasi kuna bakati bato kuna tokokaka wana ndako moko boye ya babrigand oyo kuta matali luka batola tobwa batole nde tolandi ye toke tosaisir ye mama oyo oyo aza na suka wana ayesi biso te touti bitumba na bumbu nde toyeboma makoto oyo nde apesi biso machete bamachete na bango yango ozomona yango mpe yango bana na nzoto sala mosala totindi bango bazobimisa mpe bana baintervention ma bacapte bamajor soki okangi bamajor ye capte na ye ma bongo mpe eza bien te boyebisa so mosala eleki baintervention eleki bongo te kaya biso okangi bakuluna bino bobimisa bango mo te bongo tozosala su mosala bien te bongo décourage biso biso tokanga bakuluna me nde bobimisa bango elakisi nini sikoyo mwa liloba nini na bato batikali bazolanda yo baparent ya bana na bango mwa commentaire nini ah, bango batikali ba nde osali baninga oyo mpe mwa nse baninga na bango ah, lisina baleine baoyo baza bamotomboki tozwaki bango lobi na 2 heures maréchal na bango ye ye maréchal na bango ye général maréchal ye euh, ye général oyo kaka babiro na bango toza mosala tosala mpo na bango tolemba bango te tokontinue kaka mosala grand baleine ameli bango komela mpe komela pas baleine donc ameli bango tomeli bango ambisa monene comme ye aza na ye boye oyo ndakala kaka eh, ndakala yango tomeli ye papa yo euh, ndenge bakonzi balobi bakoseli yo te oyo nyonso bakonzi balobi bakosa ye te te oyo nyonso balobi eza ya solo sikoyo mosala okokontinue yango mpe okotika te awa ah, papa okontinue yango te ya mosala asala te ya mosala na na influence ya baninga ya mosala na influence ya baninga jene baobenga wana donc naa nanga jene te nayebani mpe na nkombo ya jene te population eza bayebi nga jene te nayaki jene kaka lelo babenga nga kaka alpha oyo basala makambo oyo batala nao comme exemple lokola ya biso boye donc toloba sikoyo ndenge bazokumisa satana azwa lokumu awa donc bakangi bino boza bainnocent te cestadire ke boza bacoupable bopesa conseil nini na bana oyo bazolinga babanda kosala mosala kikulu na yo tanke bakangi yo oyebisi bango nini bon eloko na oyebisa bango batika kaka mabe biso bakangi biso tozoniokama eza faux cop faux cop makasi papa Ok, kitoko, merci. Papa, Olandi, bonjour. Bonjour, bonjour. Pasta, moi, commentaire ezali na bandeko oyo bandimi bango moko mosala baosala eza mabe batika yango ya faux cop. Commentaire ezali. Bon, vraiment conseil nga nakopesa bango tozomona ba jeune bamisusu bazoteka bamai bamisusu bazosala cirage ntango balandi ka vie ya kuluna bazotia vie na bango na kimokuse biso tozoloba bumbu makala ngiringiri makambo wana fo esila na nkombo na yesu batieli bino makadama sika na elengesa fo changement ekota na makala moyo kikuluna yo mpo oza jeune pwani osala yango te pwani te ngai mosala nakosala yango te jamais mpona nakosala yango te mpo mais efutaka eza taux du jour te naluka mbongo na coiffeur bato bayebi ala conseil ezali na bandeko baotika yango te batika mpena batika bamasa tokola na bango tobeta bango babale mbe tini bakoma boye nasepelaka mpena te Kumu maseke sambo. Mwana mbote. Mbote mingi. Ah, toza na wapi? Awa toza na RVA juste na Re Makaza na poste intervention Kama. Moto ozwi ye abi akende dei kangi innocent. Asali nini? Euh, maloba na ye akende dei lokuta na ye parce que ayebi d'abord avenue na ye te esika oyo ye aza kofanda avenue ayebi te numero meme ayebi te quartier oyo aza kofanda ayebi te na heure wana boye azosala footing footing na 5 heures du matin ndenge asambi footing Alors na 5 heures du matin wana nde asali makambo na ye mpo ya kobare bato mpe kobotola bato ya moto. Situation wana boye ezali mingi na mabele oyo, mingi balobaka bapeti ya makanza, mingi bautaka mosika. Neti ye auti wapi? Asali combien de mois awa na Kinshasa? Elamba na ye oyo ezali elamba ya opération. Eza bilamba opération. Ngai selon koya na ye, naye kokuta bakangi, mais nasengeli nayeba rapport nyonso commandant oyo topesa, oyo azopesa ngai nde oyo ayebisi ye. Akutaki ye flagrant délit, abotolaki moto ya moto moko, abetaki garçon wana, aza na hôpital. Alors yango nalingi nayeba garçon oyo avandaka wapi, mpe na ngongo oyo aya kobima moto awuti kote nini. Donc ce sont des bandes voleurs, ce sont des voleurs. Donc azali moto moko tokomisa yo ati akende. Kasi babema ye, bazongisa ye. Bakonzi bamona mosala oyo biso tokosala na sat ya bakanzi, eza d'intervention kama mosala oyo biso tokosala. Eza quartier moko mpenza ya kitoko, mais bato bazokomisa yango na butubutu kaka bato oyo. Yango wana tobeleli donc na gouvernement abakisa biso belema mpenza ya bien lisusu awa, moike biso tozala bien, sécurité ezala bien awa. Mutu ndenge azali kokende mabe, tozali komona mutu akei bake kokota makala, lobi lobi abimi lisusu, akozongela kaka mosala na ye. Tolingi komona ye lisusu awa te, akende libela mpe leta asala ye mosala ne. Akende. Toloba biso mpe toloba, tolobi toboma ye na bien.